bomo na yo mama congolaise, papa congolais, oyo quel que soit libota oyo bima, quel que soit identité oyo ngana yo tozana yango, loboko ya Nzambe za mokusete po esala ngolu na oyo ya lingi na ngonga na ye. Baza kolobela sanza ya motoba, mystère, mabombami na ngolu ya sanza ya motoba oyo okoko zape yango te. Shalom, shalom, na ba mama congolaise, na ba papa congolais, ba yambi biso na bandaku na bango. Votre humble serviteur, le messager, Galates 4:16, à cause de la vérité, on devient l'ennemi. Congo, Bique Rouge TV, chaîne Oyo, ezali ponabino, chaîne Oyo, ezakolobela, évangile de Christ en marche, na domaine nyonso, na domaine spirituel, na domaine social. Alors, lelo, esengo pona molimo mosantu e shomakate, molimo mosantu e kotaka retraite te, molimo mosantu bablokaka ngo te. Jean 3 elobi, mupepe bakangaka yango te, toyokaka makelele ya mupepe, toyebi bipai ewuti te, toyebi pe bipai ezali kokende te. Eza lolenge lokola ba oyo Nzamba pona utali bumama na bango, bakolobela kaka makambo ya likolo, mawa na oyo abimi na nzela ya mutu, tika koyeba ke akolobela oyo ezali ya tata na ye. Alors lelo tozana mwa nini? Lelo toye kolobela oyo tobengi le mystère de la grâce du 6e mois. Lelo tozana mois ya 6e mois. Nini ebombami na kati ya 6e mois? Nini Nzambe asala na 6e mois? Na 6e mois esengeli osala nini? Yo ozali kolela, yo oyo bapota emitema ekawuki te, yo oyo bapinzoli ya mai na miso eza kotanga tango nyonso. Eske okukoba kaka kolela? Non, ata oleli bitumba ekosila na kolela te, bitumba ekosila kaka soki ozwi révélation pe okotisi makolo mibale na kati na nkolo, otaleli Nzamba lola, parce que ngolu ya Nzambe eza likolo ya ba hotel, eza likolo ya ba lois familiale, oyo tobingi ba lois satanique diabolique. Lelo tokokota na profondeur ya mama ya révélation, ya le mystère du mois de 6e mois. Grâce et visite nani? Tikana yebisa yo papa mama, ngolu ya Nzambe koti na kati ndaku na yo, na makambu nyonso tokotala na kati na makomi, nini Nzambe asala, pe Nzambe na biso azali absente, Nzambe na biso akufa te, Nzambe na biso aza toujours na bomoi. Akosaka te, akufa te, aza toujours na bomoi, pe aza ko continuer ko sala. Même vers le soir, sa lumière paraîtra na bomoi na biso. Même dans les épreuves, nous sommes toujours dans la joie. Nous verrons la gloire de Dieu. Ça finira par s'accomplir na temps convenable et en colo. Kombo mososo ezalite oye pesa belibiso obele kombo ya masia etondangu ya nalobiko. Kombo mososo ezalite oye pesa belibiso obele kombo ya Yoshua etonda lobiko na nguya. Ndimela kaka yokobika, ndimela kaka yokobika. Eza na kombo mususu te na likolo pe na se na mabele oyo epesaka lobiko lokombo ya Yesu Masia ezali te. Toyoka bakombo ebele ya bakonzi ya mokili oyo.
epesi yo esengo na motema, esepelisi matoi na yo, mepesi yo lobiko te. Mais toyoka bakombo pe mosusu ebangisi yo, me epesi yo lobiko te. Me kombo ya Yesu ezali kombo oyo epesaka esengo, kombo oyo ebikisaka, l'eliminateur de tous ceux qui les cherchent. Azali biyano ya ba oyo balukaka ye. Esengeli Lazaro apola, alumba solo, nde nsima Yesu aya. Eza lokola makambo na yo mama papa ozokolanda na kati na ndako, elumbi solo, mokili elobeli, balembi kolakisa yo musapi, bakomi ko s'adresser na yo na munoko, nde Nzambe akoya. Esengeli ngai na yo to s'effacer, okomi na suka, ifo yebisa Nzambe nakoki te, nakomi na nga na suka, na bitumba oyo, na bepreuve oyo, nde Nzambe akoya kokota makambo na yo. Soki yo na nozongi sima te, ngai nazongi sima te, Nzambe akoya te. Il faut pesa Nzambe place na ye, otik fungola porte ya bomoi na yo, Nzambe akota. Nde omona loboko ya nkolo. Marie na Marthe bayebisi Yesu, mokonzi soko zalaki nde moninga na yo Lazaro akufi te. Nzambe na biso aza Nzambe ya tante, aza Nzambe ya temps et ya circonstance, aza Nzambe batieli ye te 12 heures kaka nde akosala miracle, non. 12 heures kende akokamisa bato, non. Elingi ko bakeno bakomi ko proclamer miracle na lokola télécommande, Nzambe aza place wana te. Miracle ya Nzambe eyebanaka mokolo te na ngonga pete. Visitation ya nkolo eza na ta ya ngonga ya Nzambe. Soki oyoki esika songono pakala balabi yaka, okomona miracle kotia bitamba makolo na yo te. Nzambe nini balingi ko commander lokola télécommande ba changer chaîne ya la 1, la 2, la 3, la 4. Awa, c'est bel bien voir votre humble serviteur, les messagers Galates 4:16, à cause de la vérité, on devient l'ennemi. Aspiré par le Saint-Esprit. Langue nangeza la délié pour na kolobala. Oyo etali makambu ya nkolo, pote papa na mama moko azwa biyano. Na mois ya 6e mois oyo, eza mois ya kurupete. Père, nous te disons merci pour être ozali Nzambe ya solo. Libanda na yo kufa kozanga yo likama. Na ye liboso ya peuple na yo Nzambe lola. Ngana s'effacer yo oparaître. Na diminuer yo grandir. Saint-Esprit yo loba. Na kena bekole ya théologie te. Mais par la grâce ya Nzambe no yo visiter. Pona ko delie munoko nanga pona ko lobena na tina na kombo na yo. Père, oyebi ete bana no bazali kolela. Père, oyebi ete bana no bakomi na suka. Mais lelo, ngai te koloba yo loba. À travers ya molimo mosantu. Nde etalisa. Oyo esengeli etalisama. Eloba. Oyo esengeli eloba. Po moko na moko azwa biyano. Na kombo na Yesu Kristo. Molimo nyonso eza ya nkolo te. Na paralyse yango pe na neutralize na nguya ya kombo ya Yesu Masia. Makila na Yesu a inonde studio bipai nazali. Yesu kola nyonso ezwa contrôle ya maso. Na kombo na Yesu nde tolobi. Shalom, shalom, shalom. Papa, mama, pesa ngai litoi na bokebi. Tozali katikati ya année, 6e mois, année ya miracle, année ya visitation, mois ya visitation, mois ya miracle, oyo tobengi, mois ya mystère na grâce ya nkolo, eko visiter yo mutozali kolanda ngai. Batali sibiso na mukanda ya Luc, baza kolobela 2 personnages ya ba mama mibale. Bazolobela moseka Maria. Azalaki kisita te. Asengaki pe mwana te. Mengolu ya Nzambe visite na mboka ya Nazareth. Mboka ya muke. Mboka ya mbindo. Mboka ya bosoto. Mboka ya soloka. Mboka oyo ezangi tina. Oyo mukile talaka te. Me balobi nde Nzamba ye wana. Balobi, peut-il sortir quelque chose de bon à Nazareth? Oui. Eloko malamu. Ekoki kobima pe na kata bongo na yo mama congolaise, papa congolais, oyo quel que soit libota oyo bima, quel que soit identité oyo ngana yo tozana yango, loboko ya Nzambe za mokusete po esala ngolu na oyo ya lingi na ngonga na ye. Okay, na Luc na verset 26, baza kolobela sanza ya motoba, mystère mabombami na ngolu ya sanza ya motoba.
oyo okoko zape ya oyo il faut luka nzambe na lolenge nyonso oyo pe luka nzambe pete nzambe pe akosalela yo pe ngolu sa oluka ye po Marie alukaki nzambe te grâce ya nzambe ngolu ya nzambe et se déplacer eye epai ya moseka Maria oyo asatanaki nango te ekoki pe kosalemela yo mama congolaise ozali kolela oyo si ba déception na ndenge papa congolais okomi na suka oui baza kotalisa wana pona Maria. Luc verset 26 balobi au 6e mois l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth. Na sanza ya motoba, mwange ya nzambe, le messager sûr de l'Éternel Gabriel, envoyé dans une ville qu'on appelle Nazareth à Galilée, auprès d'une vierge Marie, qui s'appelle Marie, fiancée d'un homme de la maison de David, nommé Joseph. Nzamba visité. L'ange entra chez elle et il dit, je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. Verset 29. Troublé par cette parole, Marie se demandant ce que pouvait signifier une telle salutation. Dans verset 30, l'ange lui dit, ne crains point Kobangate. Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. Dans verset 31, voici tu deviendras enceinte et tu enfanteras un fils. Tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand, dans verset 32, sera appelé fils du Très-Haut. Le Seigneur, Dieu lui donnera le trône de David, son père. Ah, balobeli Marie, dans verset 26-32, batali si moseka, oyo asengaki eloko moko te, oyo asatandaki na yango te, grâce ya nzambe, ezali te bayebisa yo keno, okozela yango lundi, mardi, mercredi te, eyebani mokolo te, eyebani pe ngonga te, ekoki koya na kati na bomoi na yo, na bitumba songolo mpakala. Ayebisi okozwa zemi, zemi ya molimo mosantu, okobota mwana, bapesi na mwana kombo, kombo Marie mutaponaki te, nzambe mutaponelaki Marie kombo. Elingi koloba na sima ba kombo bapesa biso na baboti, ebombami identité cachée. Kombo na yo nani? Mampas. Kombo na yo nani? Mambweni. Kombo na yo nani? Mabanza. Kombo na yo nani? Kasongo. Kombo na yo nani? Chibwabwa. Na yebite sima ya kombo na yo nini bombami. Balobi keno, il sera appelé fils du Très-Haut. Wana ozobe la Marie, 6e mois. Tokei sikoyo. Na verset 34. Yazali moseka. Ayebi mobalite. Ndenge nini zemi ekokote ekouta wapi. Parce que bango na Joseph bayebana ki nzoto te. Tank bazalaki fiancé, bakoko yebana nzoto te tango na babalani te. Ba fiancé boni basi bayebani banzoto. Soki tolobi to sala proclamation. Ba fiancé boni batoni na kati na l'église oto yebi, oyo basi ba miyebi banzoto. Mais balobi bako luka nkolo. Awa bayebani nzoto te. Na verset 34 ayebisi ange Gabriel. Marie dit à l'ange, comment cela se fera-t-il, puisque je ne connais point d'homme? Ndenge nini yango ko salema, pote na yebi mobali te na zamoseka. L'ange lui répondit, le Saint-Esprit viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le saint enfant qui naîtra de toi sera appelé fils de Dieu. Molimo yanguya ya musantu ekokitana nzoto na yo, ekolata yo, nde okozwa zema molimo. Zemi oyo ya Joseph te, zemi yangani ya nzambe. Nzambe mutache zemi na ye, euti na likolo, ekoti na libungu ya mama moko moseka, oyo asengaka te, ayebaka pete mukoleko ya, eza lokola makambo na yo za kolela ya libala. Makambo za kolela ya kisita, makambo za kolela ya mikanda, makambo za kolela ya biloko ya mokili. Yango te, oyo tukose soucier na yango. Menzambe ayebi koloba keno, quel que soit bitumba ya forme ya bomo ina yo mama congolais papa congolaise, visitation ya nzambe ko salima na kati na bomo ina yo na 6e mois oyo.
elakisi longwa na sentiment longwa na distraction yekola message oyo opartage yango ekomela moko na moko mutu na mutu akabwana na barelation toxique mutu na mutu ayeba kotambusama na ndenge olongameli mpo te oyebi ngonga te na mokolo te oyo visitation ya nzambe ekovisite yo ndenge evisitaki Marie. Le mystère du mois de 6e mois et la grâce de Dieu est rentrée aujourd'hui dans vos maisons. Ngolu ya nzambe ekoti lelo na ndako na bino na sanza ya motoba. Eza sanza ya konéglige te, sanza ya kopesa yango mokongo te. Soko yebaka deja nzambe, zala mwasi ya mabondoli kota na nkuku, banda kolelela nzambe na likambo na songolo pakala. Soki po yebi na nzambe te, okuta na message oyo, oyebi te nini nzambe akoko sana kati na bomo na likambo songolo pakala. Mystère ya nzambe ya sanza ya motoba. Na verset 36, elingi koloba. Azana droit ya koloba kotuna mwanje parce que à l'époque ba angelou bazali ko visiter mutu moko te oko benge pe démon tout comme ko banga akei na dispute akei na ba contradictoire na angelou angela ebise ezazema molimo amemi ye mosika alobi po yebake euti na ngai te euti na nzambe alola euti na maweja euti na zakomba Mungu ni mwema wa salama. Tala kutu mwasi ya noko na yo Elizabeth ye abotama kisita épreuve oyo yazalaki na yango mobali ne Zakari azalaki kobota Zakari ba déclarer te aza kisita mwasi na ye Elizabeth mutazalaki kisita épreuve elingi koloba yo oyo nano zwi mwana te munganga déclarer kisita ou kisita na alliance ya sorcellerie ko banga yango te loi grâce ya nzambe eza likolo ya ba loi ya mibeko ya famille eza likolo ba hotel ya kindoki ya famille eza likolo ba alliance ya famille ekokwesa nyonso ngolu ya nzambe eza likolo ya maso ayebisi ye na verset 36 voici Elisabeth ta parenté a conçu elle aussi un fils à sa vieillesse et celle qui était appelée stérile et dans son 6e mois tala Elisabeth mwasi ya Zakari oyo babengaki kisita na quartier na musala na famille na église osambelaka bapesa yo kombo parce que bayebi obotaka te bayebi obalaka te ekomi identité ya monkeri ekomi identité ya koseka ekomi identité ya kochola kobanga te maman congolaise papa congolais balobi dans le 6e mois tu verras la miracle de Dieu entrer dans ta maison mais vers le soir sa lumière paraîtra dans vos vies azanzambe apesi ye elembo elakisi mutu nyonso akoya liboso na yo ou prophète songolo mpakala beti to la beza prophète senga ye signe oyo akoloba makambo abomwe na yo senga ye signe po yebake no ça vient de l'éternel ou pas soki akopesa yo signe te kozala pasi mingi ekozala pasi mingi. Ah oui, ah oui. Balobi bien que ce qui toke musika na mukana ya Samuel chapitre 9 ou Samuel chapitre 10, oui, bazolo bela Saoul. Après avoir été consacré na Samuel, oui, aïbsa qui maintenant tu peux faire tout ce que tu veux le faire. Quand l'Esprit de Dieu est sur toi, okoki kosala nyonso kosala. Tala okokende pe okokuta na ba prophète songolo pakala okobikola pote nzamba za na yo bapesa ki ye bilembo mama longwa na sentiment longwa na discrétion longwa na fanatisme longwa na ignorance oya kolobela yo apesa yo bilembo soka pesi yo te yingula yango mama yingula na leki wana ki pe le parenthèse na fungulaki pona kotalisa yo soki eye pa ya nzambe bakopesa yo bilembo ba signe zo lakisa keno ça vient de Dieu. Marie accueillit car rien n'est impossible à Dieu. Dans verset 37 Marie dit je suis la servante du Seigneur. Dans verset 38 qui me soit fait selon ta parole et l'ange le quitta et ça le melangai lo lenga yo lobi moi angelou a se séparé na ye Gabriel alongo accueilli elingi koloba mama bapesi na bilembo na sanza ya motoba balobela yo nini na église osambela babikola yo nini na baprofete oza na bango à gauche à droite bapesa yo basigne bakotalisa bilembo ya nzambe
ya sanza ya motoba na ngolu ya nzambe ndenge evisitaka batu na bilembo. Soki bayebi soki na eglise songolo mpakala tuna nzambe apesa yo bilembo. Bilembo wana nde ko identifier oyo akambaka bino oza kotuna nzambe so aza na makolo na yo pa nzambe akopesa yo bilembo. Bilembo etikalo na kati ya fanatisme te oyingolaka yo mikolo nyonso nzambe alingaka mwasi ya mabondeli oyo atunaka. Esengo ya losambo ezali révélation. Soko ozwaka révélation te akwasi ko continue kosambela parce que nganga apesaka bana na ekisi bikila ya bana ya nganga esalaka, bikila ya bamagicien esalaka, boni bikila bana nzambe esala te. Il y a un problème. Esengeli okota na nkuku na profondeur pozwa révélation. Elengi ya kosambela ezali révélation. Bapesi ye révélation, baprofetize ye, bapesi ye révélation na bilembo na sanza ya motoba oyo longwa na sentiment, longwa na discussion, kabwana na relation toxique oyo so yebi nzambe. Yo nano yebi nzambe te akokutana na yo ndenge akutana pe na Paul na Zelanda na Damas akosala yo ngolu na temps convenable ya nzambe. Sixième mois, eza mois ya masekite, eza mois ya miracle, mois ya visitation, mois ya ngolu ya nzambe. Osambela te, oui, nzambe akoko visiter na ndoki, na magicien, na banguza, na batanfumu, na bamandona, na bambikudu, na bazebola, po asala bango ngolu. Yo nde oyeba ko saisi opportunité spirituelle oyo nzambe apesi yo. Maria suki wana te. Akei balobi bien. Dans ce même temps, dans verset 39, s'éleva et s'en alla en hâte vers les montagnes, dans une ville de Juda. Dans verset 40, elle entra dans la maison de Zacharie et salua Elisabeth. Akei na ndako ya noko na ye Zacharie. Akoti apesi mbote na Elisabeth. Oyo bapesi elembo ye pe azali na zemi ya sanza motoba na 90 ans. Oyo ba déclaré déjà menopause. Eza lokola yozola na ngai trompe nyos balongola. Munganga pesa diagnostic pona yo kobotaka te. Eza lokola yo papa congolais ba déclarer mukongo ekufa. Mais mungongo ekufa grâce ya nzambe eza likolo ya mukongo ekufa. Grâce ya nzambe eza likolo ya ba loi satanique diabolique ya ba famille. Grâce ya nzambe eza likolo ya botel satanique ya ba famille ou ya qui que ce soit. À se déplacer, accueilli par la confirmation. Verset 41. Lick. Balobi, dès qu'Élisabeth entendit la salutation de Marie, son enfant trésor dans son sein, elle fut remplie du Saint-Esprit. Tango yoki lo sako ya mama Maria, balobi Jean-Baptiste a tout qui na libumu ya Élisabeth. Oui, parce que connexion spirituelle de Salemi. Jean-Baptiste aya na nzela ya molimo. Oyo nzambe apesa eza lokola ba obaka koluka bana epa ya banganga te yeba pesa yo démon. Oke koluka mwana epa ya nganga pesa yo démon. Ominukeli pasi likolo ya pasi aza mwana ya nzambe te. Muta pesa kabane ezali nzambe na temps convenable. Elisabeth asambela kate. Mais Elisabeth azali kotambola kobanga nkolo na mobali na Zacharie. Soki otangi toujours na Luc qui premier, toza na Luc premier, ezali chapitre 2 na Luc premier s'il vous plaît. Eza na Luc premier, balobi bien que Elisabeth na mobali na ye azali kotambola kobanga nkolo. Alors, soki okei ozongi sima, soki okei na Luc premier na verset 5. Du temps d'Hérode, roi de Judée, il y avait un sacrificateur nommé Zacharie de la classe d'Abia. Sa femme était d'entre les filles d'Aaron. Elle s'appelait Elisabeth. Tous deux étaient justes devant Dieu. Wana na Luc premier. Alors, dans verset 8, Luc premier verset 8. Pendant qu'il s'acquitta de ses fonctions devant Dieu, selon les tours de sa classe, il fut appelé par les sorts, d'après les règles du sacerdoce. Balobi bien que Zacharie
azalaki na kati ya tempelo ya nkolo na premier liki premier na verset 13 balobi mais l'ange lui dit ne crains point Zacharie car ta prière a été exaucée, ta femme Élisabeth t'enfanteront un fils et tu lui donneras le nom de Jean. Wana Zacharie na liki premier na verset 13 moi j'abimeli ye kobanga te Zacharie losambo na yo eyokani mwasi na yo Elisabeth akokoma na zemi akopesa yo mwana mobali okopesa kombo ya Jean Baptiste. Atuni ye ange na verset 18 Zacharie patuni est-ce que yo tunaka tamba bikolaka yo otunaka o ovandaka baba ondimaka nyonso. Zacharie atuni na verset 18 Zacharie dit à l'ange à quoi reconnaîtrai-je cela quand je suis vieux et ma femme est avancée en âge? Na ndenge nini nakoyeba yango? Tala ngai nakomi mobange, mwasi na nga pe akomi mobange, tokozwa mwana ndenge ni parce que na ki mobange, ménopause totale. Mwasi akozwa ndenge ni parce que munganga sa déclaré stérile, ménopause. Moi j'ayebisi ye. Moi j'ayebisi na verset 20 et voici tu seras muet et tu ne pourras parler jusqu'au jour où ces choses arriveront parce que tu n'as pas cru. Tala okokoma baba bapesi ye elembo okokoma baba po ndimite okoloba kaka mukolo makamango ekokokisama soko tangi na liki premier okiti na se Zacharie alobaka mukolo oyo Jean Baptiste abotamaka elakisi ke grâce ya Nzambe yaka na basigne prophétie nyonso ekoyela yo na bomoi na yo il faut accompagner na bilembo ya nkolo okoyeba ke oyute pa ya Nzambe. Même Nzambe visite yo na bandoto akopesa yo basigne oyo un jour tango makambo ekokisama okoloba yango publiquement. Basi na mona eza oyo par rapport à vision ya likambo na ngai, par rapport ya épreuve na zanango, par rapport à bitumba talo Nzamba loba po na ngai ebele bazana yango ba bombi bazo kozela le jour J po basakola yango na ba TV ya minene, basakola yango partout na ba 7 à 8, basakola yango partout na ba TF1, basakola yango partout parce que le Dieu que nous servons, il n'est jamais été menteur. La vérité sort de la bouche de l'Éternel. Il n'est pas Dieu inachevé, il est le Dieu de l'accomplissement. Baseka, bachola, basalo bakokoloba, ata Lazaro alumbi solo, akufi alumbi solo. Yesu azali ayaka na wezabitula akosaka te ekokokisama bandoki bakomona ba magicien bakomona pe bayebi ke oyo Nzamba loba pona yo mama congolaise pona ngai pona Idino Bisengo pona qui que ce soit ekokokisama. Qui peut s'imposer à la volonté de Dieu? Personne. Alors ba maman ba papa bana ya Nzambe bayambinga na banda kuna bango toza ko continue koloba sanza ya motoba na ngolu na yango na like premier soko kina chapitre 2 wana naissance et bandi ya Yesu Masia mais to telemeli na like premier toujours to kina verset 45 wana Elisabeth batalisi na lik premier na verset 26 onyo so natangeli bino na verset 36 batalisi Marie bilembo na ngolu ya sanza motoba oyo ekomeli ye alukaka te ndenge pe kokomela yo okoluka yango te parce que Nzamba asalaka ngolu na oyo alingi ezala bo basambelaka non basambelaka te loboko ya Nzambe eza mokuse te po ekota na bandako na bino kino oko témoigner tout genou fléchira toute langue confesse qu'il est Dieu dans sa miséricorde. Alors bilembo nyonso ekokisameli Marie akei pe ko visiter kotala na kuzu Elisabeth pe na 90 ans mukumba elekeli avani nye mais likambo kokama Marie alobela Elisabeth te ke ngai pe ange Gabriel a visité ki ngai jamais a bomba ya yi révélation. Mama papa est-ce que bomba ka révélation dans ba pesa yo ou oloba yango
ofungoli porte. Ndenge Joseph aloba, elukela ye bitumba. Eumela bitumba bakisama plus. Heureusement zalaki na kobanga nkolo, ti promesse ya Nzambe esingelaki ekokisama. Malgré moi sa Potifar ayaki, mais Joseph ayebaki oyo azali, ayebaki identité spirituelle na ye. Est-ce que oyebi identité spirituelle na yo? Est-ce que oyebi oyo zali? Est-ce que oyebi ba révélation oyo boswana Nzambe? Batela yango. Kozala lokola enveloppe timbrée sans courir à l'intérieur. Batela yango, pe na kotambola kobanga nkolo, Nzambe akosaka te ekokokisama. Banguna bakokisama soni. Pe oko témoigner grandeur ya nkolo. Na 45 Elisabeth alobi. Na Luc 1er. Heureuse celle qui a crié parce que les choses qui lui ont été dites de la part du Seigneur auront leur accomplissement. Et sengo na oyo andimeli na eba lobeli na nzela na molimo mosantu pote yango kokokisama. Oyo balobela na nzela ya molimo mosantu ondimela yango papa mama. Malgré ba révélation ozwa ondimaka te kotala te parce que eumeli kotala te pote bitumba na yo eumeli. Bitumba na yo eumeli ezali kamwa Nzambe te. Nzambe azotala nde nini akosala na bomoi na yo na temps convenable na ye. Na 6e mois ngolu ya Nzambe ko visite yo na ngonga na ye na mukolo na ye mama congolaise papa congolais. Balobi na verset 56 na Luc 1er. Na Luc 1er oyo bazolobela deux personnages ya Marie na Elisabeth na Zacharie. Oyo bakolobela pe bana na Nzambe, Zacharie za représenter ngai na yo ba oyo tobetaka tolo bana na Nzambe, mais toningi be preuve te. Toningi nyonso za la rose non. Portons nos croix. Oyo aningi ko yamba Yesu amema mukumba ya macholi ya koseka tokotala Nzambe na ye tia koto na matoi taela nkolo. Je lève mes yeux vers les montagnes d'où viendront mes secours. Les secours me reviennent de l'Éternel. Lui qui a fait le ciel et la terre, il ne permettra pas mes pieds trébuchent ni les mal mes entrailles. Il est mon départ et mon arrivée. Il est mon ombre protectrice. Car celui qui garde Israël, il ne dort pas, il ne sommole pas. Allah la kate animba kate. Muta permette kabandoki ba lokeza Nzambe. Mabele bandoki banyataka eza ya Nzamba lola. Mai bamelaka eza ya Nzamba lola. Bipa bakena kokoloka na séjour de mort eza ya Nzamba lola. Na ba corps céleste na ba sanza na ba minzoto wapi eza na contrôle ya maweja, eza na contrôle ya zakomba. Eza na contrôle ya Nzambe ya lola. Kobangelo kote so kobanga kakolo. Kobangelo kote so kozali intègre. Kobangelo komoko te. Oui. Kobangelo komoko te. Ata bitumbe ye ndenge nini kobangelo komoko te oyeba oyo zali ekoleka eza lokola mopaya na ndako na yo akokende na mbetu na yo te ni na drano te akotika yango malgré aliaki fufu amelaki mai osalaki nyonso kokosala na ye meme akowangana biloko oyo pesa ye makala moto na mutu. Mama congolaise papa congolais yango nde justice na yo yango nde koganga liboso ya nkolo. Na verset 56 na Luc 1er bazotalisa conduite ya azana besoin de renseignement spirituel oyo nga na yo to négligeaka parce que monde à ténèbres etambolaka na renseignement azo ba information exacte azala bien sûr soki penda oui Gabriel autake pa ya nkolo tina suka amoni yango balobi na verset 56 balobi Marie demeura avec Elisabeth environ 3 mois puis elle se retourna chez elle. Avant Nina Elisabeth sans motoba po amona penza. Ce qui zemezo pusana et pusani ti andimi mais afungola munoko na yete bomba ya ye secret spirituel. Secret spirituel na yo koyebisa ni pasteur, ni protocole, ni intercesseur, ni papa maman na yo, ni qui que ce soit. Ce qui n'a fongoli en parenthèse mouké, dans 1 Samuel 9, chapitre 9, au Siliciango, au Ketina, chapitre 10, balobeli na Saoul. Tango yebisie les années de son père a été trouvé. Oui. Bakutana noko na ye.
noko na tundi Samuel ayebiso nini abi Samuel alobike bibole bungaki emonani mais abombeli ye oyo etali secret ya trône ya élévation na ye abombi yango secret spirituel loba ndambu bomba ndambu mama congolais papa congolais azonga voilà Marie atomboli mutu abandi kosanzola nkolo ndenge yo na ngai fo bana ko remercier Nzambe na ngolu ya 6 mois na mateya oyo yoki ko négliger 6e mois te oyebi ngonga te na mokolo oyo ngolu ya Nzambe kolanda yo na domaine nyonso oyo kokamwisa bato azalaki moto na milangwa moto na ekobo moyibi makayabu na kati ya ba magasin oui azalaki moto na lokuta moto akokosela te makambo mais tala ndenge Nzambe a changé a transformé ye aza Nzambe akamusaka batu ngolu ya Nzambe akamusaka batu etikaka batu na étonnement Marie abandi kosanzola nkolo na Luc 1er na verset 46 Marie dit mon âme exalte le Seigneur et mon esprit se réjouit en Dieu mon sauveur parce qu'il a jeté les yeux sur la bassesse de sa servante car voici désormais toutes les générations me diront bienheureuse tala Nzambe alola apambolama azwa lokumu parce que misu na ye etali ngai mutu batiolaki mutu basekaki bapesaki bakombo bikende bisonga abota totala azwa musala totala azwa mikanda totala ye balobi ete oui ekobota okozwa bana okozwa mikanda biloko na mokili okokamwisa batu na ngolu ya Nzambe kokamwisa batu akiti na 49 alobi parce que le Tout-Puissant a fait pour moi de grandes choses. Son nom est saint et sa miséricorde s'étend d'âge en âge. Ngolu ya Nzambe ezali na mbula ekuni ekolote eponi mbula na mbula te. Ah oui, génération en génération. Dans verset 52, il a renversé les puissants de leur trône. Il a élevé les humbles. Oui, il a rassasié des biens les affamés. Il a renvoyé les riches en vide. Il a secouru Israël, son serviteur, et il s'est souvenu de sa miséricorde. Oh là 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 là. Tala oto kokolo belabino yango wana mama congolais papa congolais. Baseka bachola oyebi mission za nango na sela mokili. Oyaki kotika batute. Oyaki azar na masela mabelete ozana mission. Okokufa kate tant que mission ya Nzambe kokisame na kata bomo na yote. Oui, la promesse de Dieu, ça finira par s'accomplir dans votre vie. Et tu es un témoin vivant, yankolo, jusqu'à l'extrémité, ya mikili. Azanzambe, akotika la nzambe. Ataba telemi, basangani. Bible lobi, même si l'ennemi s'élève comme une fleuve, l'esprit de l'Éternel les mettra tous en fuite. Ataba sangani lokola ebale, ya fleuve Congo, molimo ya tata ekobenga na bango. Voilà on a koko tali sona poko lelo mama congolais papa congolais. Kolobato komi na suka. Yeba oyo zali. Ngolu ya Nzambe koko visiter pe muyibi, nganga. E koko visiter pe ndoki. E koko visiter pe mutu ya kobo, mutu na lokuta, mutu na kalomni. E koki ko visiter pe bao babanga kankolo lokola Zakari malgré be preuves na yo umedi. E zape na bao babanga kankolo ba mibengi bana Nzambe peut-être mobala za na problème ya kisita. Mais moi si muta azali stérilité. Alobia bo malibala parce que mobala zo pese mwana te. Ndenge moko pe mobala bi na bo malibala pour moi ça pese nga mwana te. Est-ce que awa la kisabiso be pa Zacharia bo milibala. Na Luc 1er na verset 3 azalaki na kati ya tempelo azosaela nkolo okozala protocole okozala intercesseur okozala sécurité okozala mutu songono pakala ozala kati ya service nkolo okozala serviteur mais ozala be preuve oyo Nzambe abengela yo oyo faut ezala témoignage na service spirituel ministère sans témoignage makala moto babwaki yango mai oko témoigner mukili nini tout peut arriver tout peut basculer apôtre Paul alobi à cause de Christ j'ai accepté d'abandonner tous mes avantages les animes mobali ya mutu eloko koyiba ezalaka sukali mwasi ya mutu azalaka sukali isenga moke pasa mulai koyiba na musala ezalaka sukali suka nango malédiction kotina kata ndako na yo
Oui, oui, maman congolais, papa congolais. Et Zacharie atikaki Elisabeth était. Nzamba visité bango na temps convenable na 6e mois. Yango losambo na ngai nzamba lola. Tika 6e mois ekota na bandaku ya bana na yo. E visité bango na likambo na bango songolo pakala. Ndenge grâce e visitaki Marie na Elisabeth na Zacharie na 6e mois. Oyo ekundamaki esekwa. Oyo bandoki babomaki ezwa bomoi. Nzamba lola. Ata bakundaki bana na yo na bakunda. Kunda esekwa lokola Lazala sekaki. Nyonso ya bango. Santé na bango. Finance na bango. Élévation. Ministère. Batala badon. Esekwa. Ndenge grâce. Ebaki na ko visiter Marie, Elisabeth na Zacharie, na sanza ya motoba oyo nkolo. Sanza ya motoba, les puissants sont tous tombés. Ba oyo ba telemela kabomo ya bana na yo nkolo. Tika ete ba kweya na sanza ya motoba. Loboko no yangu ye telema. Ekwesa ba Goliath, ba Hérode, ba Pharaon, Jéricho, ya libote ya bana na yo ekweya na sanza ya motoba. Qui peut s'imposer à les bras puissants de l'Éternel? Personne. Ozala magicien, yo mutobanda magité, okuta magie, baye babanda magie baleka. Baye babanda magie baleka. Baye babanda magie baleka. Baye babanda sorcellerie baleka. Boko leka. Mais oyo bazaya nzambe mer rouge ekabwana. Nzamba lola tika 6e mois, ezala mois ya ngolu ya bana na yo. Oui, na 6e mois, mer rouge efungwama. Efungwama. Pona ba pharaon ya destiné ya bana na yo. Mer rouge efungwama. Ndenge Moïse alobi, les Égyptiens que vous voyez dans les jours à venir, vous les verrez plus. Ba oyo batemela kabino mikoleko ya bokomuna kesus bangote ekokoma histoire. Ata baye na forme ya bandeke, baye na forme ya bambwa, baye na forme ya basoda. Oui, baye na forme ya bandundu, baye na forme ya image notre bakolata. Toye bibino, baye bibino, muta kobomba ma azali te, akotika la pe kozala te. Alliance mon côté za likolo ya loi ya grâce ya nzambe ezate ekotika la pe kozala te. Yo oza na promesse, yo oyo oza na promesse ya nkolo, tambola na ba principe ya nkolo, kia discipline na kati ya bomo ina yo. Yo nano oyebi nzambe te, oyebi lelo nzambe na liloba oyo na message oyo. Partager yamba yango na kati ya ndako na yo, kabola yango na bato oyo yebi lobiko na nzambe ekota na kati ya ndako na bino. 6e mois ezala pona yo za kolela pinzoli ekauka. Pinzoli ekauka. Yoyo bala kate obala, yoyo bota kate obota. Yoyo zangi bana ozwa bana. Yoyo zangi kimia ozwa kimia ya mukilite me kimia oyo Yesu akopesa yo. Ata bakendaki na manzaka no na monde ya ténèbres. Ata bakendaki kokunda yango na ba cimetière. Oui, makila na Yesu zali puisque manzaka bakundaki. Nyonso ya bino ba memaki yango na hotel ya sorcellerie. Et comme malédiction na bandako na bango et que nous détruire ba hotel wana. Ndenge makomi lobi, l'arche de l'Éternel ekotaki na ndako ba Philistin, malédiction ekotaki na bandako na bango. Lobaba ye balikambote. Oyo nyonso a participaki na malheur ya destinée ya bwana na yo. Ya bomo na mama papa. Nzambe, justice ya nzambe zakisa bango kimia. Justice ya nzambe eluka bango. Justice ya nzambe ekata makambo. Yebisa nzambe. Na mwa ya 6e mois oyo omibengi juge juste kata makambo na ngai. Nzamba ko kata makambo. Atika la kanyunga mutu moko te. Yebisa nzambe 6e mois na ngeme na loboko na yo. Ndenge Marie, ndenge Elisabeth Zacharie ya monaki. O nyosa mibengi Goliath abeta katolo 6e mois oyo na ningi na mona justice no nzambe. Ata bakendaki na mai, oui, mai ekokauka, nyonso ya bine kobima. Même dans les abîmes, même dans les séjours de mort, même dans le deuxième monde. Ata ba évoquer ba sanza, minzoto mapata, ba corps céleste, nyonso ekelami na nkolo. Révoquer, rejeter, annuler, refuser toutes les malédictions, car il est écrit, oui, qui peut condamner les élus de Dieu? Personne. L'acte et les ordonnances qui nous condamnaient, Yesu Masia, il a tout effacé sur la croix. Il nous a rendus libres. Bobi manakata ba malédiction familiale. Bobi manakata ba alliance à sorcellerie. Bo somba mina makila mutuya. Réclamation, condamnation, malédiction. Et kweya, et tikala ne kulusu. Tout est accompli. Mbula oyo. Moi oyo. Matange kozana gana bango. Kolela. Et kozana gamu na bango. Graissement des dents. Et kozana gamu na bango. Mbula oyo. Moi oyo. Et kozala moi oyo. Esengo kokota na kana bino matanga kozana kana bango.
ata se multiplier ba force na bango, ata baluki ba complice na bango, porte eza te. Ba porte ndako na bino kangama. Ekangama makila na yo sezo ba porte nyonso, ba fenêtre partout. Miri ya ndako na bino ezala inondé na makila nkolo. Ata misu ya kindoki, oyo batalaka divination, ekufwa bango libela définitivement. Nyonso ya bino bayibaki, ekoma malédiction, efonctionné te. Santé na bino zongela bino. Na kombo na Yesu Kristo, oazali mokonzi pe mobikisi. Zamba lola, abomba abatela bino, ba oyo, bayambaki nga na bandako na bino. Bo partager, bo laike, oyo ezali évangile à marche. Oyo ezako kambama na votre serviteur, les messagers Galates 4:16 à cause de la victoire de l'ennemi. Autrement dit, Daniel Wandumba Wanzambi. Merci beaucoup. Nzamba lola abomba abatela mama kitalatala. Elle a choisi la bonne part que le monde ne peut jamais ôter. Nzamba lola abomba abatela Edino Bisengo. Nzamba lola abomba abatela bana ya Nzambe nyonso ba révolutionnaire ba oyo ba mibengi bana na Nzambe. Nzambe pas visiter ba oyo nanu ba yebiete ba kuta na ngolu ya Nzambe visiter bine poboye ba keyo. Il fait grâce à qui il veut. Merci beaucoup na ba oyo banandaki biso. Merci na ba ko partager. Merci na ba ko liker. Merci na ba commentaire na bino. Mais toyebi eloko moko ke témoignage ko salema pona Nzambe. Bobange eloko moko te. Ata bake ko sangana, bake na monde soloka, bakende libela bazonga te. Ata bake na séjour de mona bakombo na bino, bakende libela. Ata bazui bana ya poupée, bazui bikeko, bazo sala ba vodou, incantation na kombo na bino, eza nini sont fait na kombo na Yesu. Retour à l'envoyeur. Retour à l'envoyeur. Baluka bango na likambo, bakuta bango te. Mais soki bayebi likambo, banana première maison na quatrième maison, agent nyonso ya ténèbres, ezala commissionnaire, ezala o batilizaki, bakozwaka kimia te jusqu'à 10e génération. Oui, psaume 109, ezala etumbu na mitu na bango. Psaume 135, ezala prière na bino mikolo nyonso. L'Éternel acquise ceux qui nous acquisent. Combat ceux qui nous combattent, empare-toi du pétier des grands boucliers, lève-toi pour nous secourir, brandis la lance et le javelot contre tous nos persécuteurs. Oui, wana ezali prophète, en même temps, loin de Dieu David, Moutou Azali Kolela, na psaume 35, ezala sujet na yo mikolo nyonso mama congolaise. Au telemi na porte anda kuna yo avobima, oza koloba, je lève mes yeux vers le montant d'où vient le secours me revient de l'Éternel. Ok, na cuisine na yo oza ko proclamer, psaume 23, oui. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Ok, na toilette, na yo ko évoquer psaume 35. Ok, na salon, na ko évoquer psaume 35. Ok, na chambre, na pona kolala, ko évoquer psaume 4. ko évoquer, je me couche et je m'endors. Toi seul, l'Éternel, tu es ma sécurité en paix. Zambalo la monabino, abate la bino. Tokomi na bino mbala sema. Abonnez-vous, partagez, likez. Soki bosungite, nani mususu akosunga. Merci et à bientôt.